motema komona bino balandi oyo bolandaka Congo Lokolo News.com. Émission na bino oyo bolandaka na site na bino www.congolokolonews.com. ezali réalité d'ici et d'ailleurs. Idéologie ya mama Starline Mbewa ekopesama epa ya mama Gidit Bise. Eza émission na bino oyo bolandaka mingi makambo ya mboka na libanda ya mboka. Mutu contact bobenga biso na nzela ya singa 00243 90 55 31 397 na bandeli 00243 90 55 31 397. Ceux qui bobengi okozwa ye moko numéro 1 ya congolokolonews.com. Mama Gidit Bise azawana pour nous servir bino. Congo Lokolo so Congo Lokolo ni par ailleurs bolanda te balandi ya congolokolonews.com. Toza toujours dans Kamba quand na efsa bien que Congo Lokolo a quitté sur le terrain. Toza na site moko na kata mbanza o babengi mitindo. Place oyo batongela ba président ya mboka misatu esika so ibaye na mabele mabule. Place nde ba président nde bakokolala pour ba place bakokozwa repos na bango. Mitindo oyo etongami groupe Koreki bandimi ya église kimbangiste. Ezali wapi oyo ba président misato babanda kolala. Donc président ya Angola, ya Congo RDC na ya Brazza. Mais to baluka liboso to yoka lisolo po balobi awa ezali ngomba esika Abraham ya kotuma mbeka ya mwana ye Isaac. Yango moni esika yango site yango nde batonga ndaku po bakonzi balalaka. Toyoka mama. Mbote mama. Mbote mama. Na moni tozali awa na mitino place oyo Abraham atumaki mbeka ndenge balobi. Okoko beta biso histoire ata mukete yesika o na mwe batongi nda kwa munene ya kitoko. Beta biso lisolo toyeba. Ezaki boni. Bon, tozana mingi ya koloba te. Sinon ndenge olobi wana eza bongo. Ya solo tozana nzambe na biso oyo abombeli biso mabomba mi. Oya abombeli biso mabomba mi ya malamu. Awa esika to telemi ya solo na tango wana ezali koko na biso Abraham nzambe tango apesaki mwana ye moko wana nasima ayaki kosenga ye lisusu mwana wana atumbela ye mbeka lokola azalaki na kondima azalaki na bolingo na tata nzambe achaki koyima te achaki duti te ayaki na mwana na ye po atumba mbeka. Tango sikoyo akomi na kotuma mbeka wana nde mwana sikoyo na atali mupanzi nzambe alobi na etala mupanzi amonaki mwana ya meme a remplacer na esika ya mwana oleke atuma mwana na ye mbeka. Yango elakisi ete koko na biso Abraham azalaki na bolingo makasi azalaki pe na kondima makasi epa ya tata nzambe yango nde asalaki likambo wana na boboto nyonso pe na bosembo. Koko na biso azaki na papa Simon Kimbangu ou bien Abraham ka oto kaka na Biblia. Bon, kaka Abraham oto kaka na Biblia. Ndenge nzambe apesaki ye mwana wana ye azalaki na kobota te mais lokola elaka ezalaki ete akobota. Malgré maman Sarah sekaki na âge wana ye azalaki nango kasi nzambe akokisaki lokola ezalaki elaka na ye nde babotaki mwana wana. Siko batongi pona banani po balobaki o ba président est-ce que za solo ba président nini o bakoko ya kolala awa. Bon, ndenge toyebi ke ezali ndaku ya elaka ezali ndaku ya ba président. Alors na kati na ba président ye moko nzambe ayebi président nini akolala awa. Merci papa matondi mingi mama. Merci. Mbote mama. Mbote. Namoni toza toujours dans Kamba tozo tambola kotuna ba mama po toza na avril kaka
feti ya ba mama ya mama Mwilu yango na ye kokutana ndeko mama kotuna ye awa aye kosala nini azaki mbangisi bien nini po tomoni bano kimbangisi te bazali ba kimbangisi pe bazali yango na otuna motuna mama ozaki mbangisi bien no kimbangisi. Merci pour la question. Naza vraiment la commune kimbangiste était parce que nazo koma nazo kula le 11 mai nazo koma kimbangiste et toye awa na mboka bule na kamba pona ko célébrer to ko commémorer disparition physique ya mama Mwilu azaki première dame kimbangiste moi si ya papa Simo Kimbangu mama Mwilu oyo akufaki na le 27 avril yango toye ko commémorer liwana e donc toye ko fêter anniversaire na e c'est ça. Souvenir nini ozana ngo beli solomo songolo ba beta pona mama Mwilu oyo kotinda okeyo lelo okota pe okoma kimbangiste. Et souvenir ezaki naebi que mama Mwilu azaki mwasi moko boboto mwasi malamu mwasi oyo asufaki mingi pona bato moindo peta mobali na ye akangamaki kuna na prison yende atikalaki na église yende akambaki pendi église malgré souffrance malgré oppression ya mindele mais asedaki te agardaki toujours musala ya mobali o nzamba pesaki mobali na ye yango wana lelo tomoni ke église kimbangiste ekomi minene lelo yango azo mériter bonheur o bazo pesa lelo po azaki mama moko malamu mama boboto. Message nini ya suko zanango po mokili mobimba bazo mona au monde entier tozana kaka toujours na kati ya Congo Lokole news.com bazo mona au mokili mobimba message nini ya suko zanango pona bakimbangiste eza o baza awana libanda ya mboka message nini ozanango message on a repesa surtout na ba mama parce que ça fait ba mama nyonso eza baza kimbangiste na ba baza non kimbangiste. En tout cas, balanda bizaleli ya mama Mwilu, balanda bapa ya mama Mwilu, na kosedaka te na ba oppression, na eloko oyo ezo sala po nzamba pesi yo po na kosala nzambe na musala nzambe, bakanga malango toujours ata ba oppression, ba cedete, pe ba mama nyonso, ndeti ngalo na ndimina koma kimbangiste po na comportement ya malamu ya mama Mwilu, yango pe tozo landa bapa, tozo zana ba comportement na malamu, po tozo malamu na mabala na biso, na musala place tozo la ka partout, pe to la tara malamu ndeti mama Mwilu bandai kolata décemment avec modestie yango wana osenga na ba mama nyonso bazala bongo matondi mama. Merci nayo. Merci boyo kindenge mama ya lobi toza kaka toujours na kati ya mbanza tozo tambola ba site nyonso toye ba site ne site ndenge batongela ngo ezana tina comme ça to tambola na pesi merci et pas mama Gidi Bisengo ye mutazi ba image o na pesi merci na Patrick Nsala yende muta monter yango na pesi mbota trop ya trop yebele na Christian Ngisu number 1 pona ni teriki nemiala na pesi pe mbote sike ezali ba mbota trop pour l'ambassadeur yo mo ebikat grand frère propre Fleury Balekombo so na bosani yote David Olito tozaka toujours na kamba na pesi bino mbote belé Laetitia Bisengo esiko zali bino nyonso Godin Zikisa na pesi bino mbote tozo continuer kaka na site awa kana kati ya mbanza merci. Ça déjà kosepela etondinga ebele na motema komona bino balandi oyo bolandaka Congo Lokole news.com émission na bino oyo bolandaka na site na bino www.congolokolenews.com ezali réalité d'ici et d'ailleurs idéologie ya mama Starline Mbewa ekopesama epa ya mama Gidi Bisengo eza émission na bino oyo bolandaka mingi makambo ya mboka na libanda ya mboka mutu contact bobenga biso na nzela ya singa 00243 90 55 31 397 na bandeli 00243 90 55 31 397 soki bobengi okozwa ye moko numéro 1 ya Congo Lokole news.com mama Gidi Bisengo azawana pour nous servir bino Congo Lokole so Congo Lokole ni par ailleurs bolanda.